Nga naye korépondre bato bamanke papa chéri JB Mpiana, naye korépondre bato bamanke Werrason, le roi de la forêt. JB Mpiana asila te. Il est le seul musicien congolais oyo abetaka ndu lelo na kati ya Kinshasa plus de 10, 10 ans ana album te. Mais soki JB atie concert, place toza awa aosala plein à craquer. Susu na ngai ezali de deux icônes wana, Wera na JB, bosimbelanga bango te. S'il faut bokotianga na boloko mpo na Wera na JB, bokotianga mingimingi papa chéri JB Mpiana, mingimingi Werrason de la forêt. Aujourd'hui, comme vous dites, Fally a révolutionné la musique congolaise. Fally, Fally, Fally abeta musique ya kilelo. Kilelo, ndenge monde ya bajeune ezokende. Soki JB alobi abeta musique ya kilelo, akobeta yango. Bino bolobaka non, bana Wenge, président Félix Tshisekedi azopesa bapasseport diplomatique na bato oyo baza na capacité ya kokende koreprésenter RDC libanda ya mboka. Alors bana Wenge babetaka musique moko locale, baza na mposa bapasseport diplomatique te. Ntango Werrason ayembaki na Angola, bayambaki lokola roi. Talaka concert na Angola. Moto oyo alobaki ke non, Wera na JB babetaka musique moko locale, bazomérite passeport diplomatique te, keba, wana eza ignorance. Soki oluka osala kombo na de leader wana, asala kombo. Eza na orchestre moko te na monde oyo, na monde te, bon, nalongola monde pour ne pas exagérer, eza na orchestre moko te na Congo oyo bato babanda ozela basangana lokola Wera na JB. Wenge ndenge esangani eza te. Bienvenue sur Ave Maria Télévision, la chaîne panafricaine, la chaîne par excellence. Comme dans nos habitudes, Abed Kitenge derrière la caméra, Ahmed Mukendi devant la caméra. On n'oublie pas nos us et coutumes. Merci na ba abonné tout ya Ave Maria Télévision, une chaîne panafricaine, une chaîne par excellence. Merci na bato tout bazwaka tango, badisposaka ntango na bango mpona kolanda biso. Awa tobukaka lokuta te, awa tolobaka bosolo. Quand il faut décrier, quand il faut dire la vérité, le seul rendez-vous oyo napesaka bainternaute nyonso ezali Ave Maria Télévision, une chaîne par excellence. Ici, on ne parle que de la vérité. Lelo nameki mpe toya kosolola na bana mboka sur demande na bino na makambo oyo ezoleka par rapport à nomination ya baambassadeur, par rapport à la musique congolaise, par rapport à baconflit tout qui entoure la musique. Aujourd'hui, j'avais voulu bien essayer un peu de faire mon petite analyse par rapport à la réalité, parce que nalandaki ba badire bapropos ya bagrand mosusu ya baene na biso na mosala oyo, lokola bavieux na nga Zakari Bababasu, lokola bamark Tabu, bato babanda cop oyo avant biso. Nalandaki bapropos ya bato mosusu. En tout cas, ngai, étant que Congolais, étant que mwana oyo akoli na esprit Wenge, parce que le Wenge eza orchestre moko ebotami ntango biso toobotama, toobotama, toyaka na basika ya kobotama bo bawenge mpe ebotami. Werrason et JB Mpiana, na musique na biso ya Congo to na Afrique oyo, pour ne pas déborder, baza bato moko tokoprésente bango te. Baza bato oyo barévolutionna toute une vie ya bato. Baza bato oyo nkombo etikala neti lelo. Ndenge nga na masa na nga Jimi Kapangala tosololaka bien boye, un jour so tosola na Jimi, toyoka moto atuni: "Ah Jimi, ndeni yo na Ahmed, Wenge epanzani?" Donc Wenge epanzani veut dire que non, bato bakabwani. Donc ndenge Wenge, dislocation ya Wenge na 1997, ndenge Wenge ekabwana bongo, donc kombo wana Wenge etikala kwa terme moko boye eza wana mpo elakisaka bato mibale banda oyokana te, se sont séparés. Alors bino bato oyo bozolekaka na batv, na bainternet, boignora Wenge en général, en particulier Wera na JB, en tout cas il faut totelemela bino, faut totelemela bino. Papa chéri JB Mpiana n'est pas n'importe qui dans la musique congolaise. Werrason, le roi de la forêt, bana combien oyo abimisi na ndule ya Congo? Na makambo ya banomination ya baambassadeur oyo bande banda, nga atikala kosala intervention sur yango te. Chef de l'État aza garant de la nation. Chef de l'État, ye nde moto akokamba mboka na biso. Chef de l'État aza entouré na baconseiller, parce que seul il ne peut rien faire. C'est pour cela badirecteur ya bacabinet bazalaka, c'est pour cela baconseiller bazalaka, c'est pour cela baministre mpe bazalaka. Bato wana bazalaka tout autour ya chef de l'État, eza mpona kosunga ye. Ministère ya Communication et Média ezali, ministère ya Culture et Art ezali, parce que deux ministères wana, on dirait emarchaka de pair, parce que quand on parle de la communication et le média, bamonaka presse. Quand on parle de la culture et art, tomonaka musique ya na kati. La musique passe à la télé. Donc biso ba musicien, biso ba journaliste, na ba musicien, to bato moko boye esengi kaka tokende nzela moko. Parce que musicien aza na posa chroniqueur mpo avendre œuvre na ye. Chroniqueur aza na posa musicien mpo avendre mpe boulot na ye. Donc c'est complète. Et lelo bandeko mosusu ba chroniqueur ba plonger biso na monde ya ba polémique moko boye, ntango Dadju asali boye, ntango Dadju aza ambassadeur, ntango Dadju alobi boye. Non, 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 ça ne vaut pas de la peine. Nga naye korépondre bato bamanke Papa Chéri JB Mpiana, naye korépondre bato bamanke Werrason, le roi de la forêt. JB Mpiana asila te. Il est le seul musicien congolais oyo abetaka ndu lelo na kati ya Kinshasa plus de 10 ans ana album te, mais soki JB atie concert place toza awa, aosala plein à craquer. Soki atie concert kutu ya ofele, il faut la police eya koencadrer. JB Mpiana aza mokolo ba œuvre. JB Mpiana aza na ba musique moko anthologique. Yebisanga nzembo ya JB nini ekobeta na bar sans moto ayemba yango. Nzembo ya JB nini ekobeta na fête sans moto ainterpréter yango. Ah, ba nzembo lokola ba Jeannette Bombole. Ah, ba nzembo lokola ba 48 heures. Ah, ba nzembo lokola ba Grâce à toi Germando. Ah, ba nzembo lokola ba Omba. Na ndenge kala wena ba mulolo. Donc abeta ba musique moko boye oyo etikala. Lelo tomonaka ba Papa Wemba. Papa Wemba n'est pas là. Physiquement, Papa Wemba nous manque. Mais musicalement par là, Papa Wemba vit en nous. Tango obima oyoki phrase, tango obima oyoki ba nzembo abeta na wake up, tango obima oyoki ba nzembo abeta na ba fula ngenge, ba ka okoko korobo. Donc on va œuvre moko etika kana ba ne ba kaka l'artiste meurt mais les œuvres demeurent. Aujourd'hui, comme vous dites, Fally a révolutionné la musique congolaise. Fally, Fally. Fally a la musique à Kilelo. Kilelo, ndenge monde ya ba jeune ezokende. Soki JB alobi abeta musique ya Kilelo, akobeta yango. Fally abetaka Kilelo, mais il a la rumba. Ba canne à sucre, eza ba Kilelo, eza ba rumba. Donc la rumba, c'est pas Fally qui a commencé ça. Rumba pende banda kala ntango ya ba Grand Kallé. Rumba pende banda pende banda kala. La rumba congolaise. C'est une musique qu'on ne changera jamais. King Kester Emeneya est connu pour la rumba, il n'est pas connu pour UPA, tchaka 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 te. Papa Wemba, avant ça, bah, featuring na Peter Gabriel, Papa Wemba est na rumba. Ba Grand Kallé, Pépé Kallé Ampagna, le général Defao, le Rochereau Tabu Ley abeta 7 jours de Olympia de Paris et la nana pendant une semaine. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, Tabu Ley na kati ya Olympia. Nana yebi histoire te. Tango Tabu Ley abetaka Olympia, na salaka featuring na 50 cents. To asaka featuring na Michael Jackson. To na Youssou N'Dour abetaka la rumba congolaise était à l'honneur ce soir-là na ba Olympia ya Tabu Ley. Werrason abeta double zénith. Bino bolobaka non, bana Wenge, président Félix Tshisekedi azopesa ba passeport diplomatique na batu oyo baza na capacité ya kokende ko représenter RDC libanda ya mboka. Alors bana Wenge babetaka musique moko locale, baza na posa ba passeport diplomatique. Te tango Werrason ayembaki na Angola, bayambaki le roi roi. Otalaka concert na Angola, otalaka accueil ya Werra na Angola. Tango Werra a gagné double Kora. L'Afrique d'ici, tango Werra azo raflé soirée moko, Werra a raflé 2-3 Kora. Asalaka featuring na Davido, to abetaka na Eminem. Didier Arafat oyo akufa, Didier, le grand Didier Arafat, paix à son âme. Akutana na Werra na aéroport, na Afrique, na aéroport, pardon, l'un des pays à Europe. Apesi pe na Werra, félicitations, c'est mon vieux bloc cardinal nous bloque partout. Et vous aujourd'hui, parce que Félix Tshisekedi abengi Dadju, apesi passeport diplomatique, apesi Gims passeport diplomatique, apesi Kofi passeport diplomatique, apesi Fally, bolo bakeno Werra na JB de bana Wenge, ba beta ba musique moko locale, ba représentera RDC na monde du n'importe quoi. Zénith eza na Maluku. Bercy eza na Maluku. Pourquoi Congolais a mutema mabe boye? Pourquoi Congolais a complexé? Papa ya Michael Jackson alongwa na États-Unis aya awa na Congo mpo akutana na Wera. Wera abeta na Shaggy concert awa na Grand Hôtel. Vous voulez ignorer déjà Fally fait la fierté. Fally c'est un Congolais, je suis pas contre Fally. Fally c'est un Congolais, Fally c'est un grand leader. Fally il fait la fierté. La musique congolaise. Mais elle n'allait pas quand même déborder. Même ye moko Fally so otie le micro, malgré moi na mai ndenge activa moi mode komikumisa normalement neti nga mpe fona mikumisa nga moko Fally fa mikumisa ye moko mais Fally ayebi ke Werrason na JB mpe na ba grand. Le Werrason na JB Mpiana ba révolutionner musique congolaise déjà na 1988 wana ntango wenge ezobotama je crois que Luambo nano akufi te Franco nano akufi te na 88 Luambo nano akufi te wenge ebotami wenge ebotami ekuti Victoria Leison ekuti Viva la Musica ekuti Quartier Latin ekuti OK Jazz ekuti ba Franco ekuti ba Mbilia Bel Tshala Mwana ekuti ba Pepe Kale ekuti ba musicien ya minene ya lolenge na lolenge mais wenge ye s'impose ebeti banzembo lokola bakalai bwingi Werrason et Wenge en général, JB Mpiana Papa Chéri, babeta palais, palais des sports na Abidjan, plein à craquer. En Afrique, on a JB na yebi Werra te. Et quand vous parlez de représenter valablement la RDC, na libanda mboka, vous pensez à quoi? Tommy Lobela actuellement que non peut-être JB Mpiana na Werrason baza na succès oyo bazalaka nango na ndenge ya kala te mais baza ba icône ya musique congolaise moto amikosa na liboma te nga na ni fanatique ya JB ni fanatique ya Wera mais naza moto alobaka nde vérité moi j'aime la vérité okoyebi te nakozala mpe naza mpe fanatique ya Fally nakumisaka mpe Ferre mais baza bato oyo grâce ya Wenge nde Fally abima parce que Fally abima oyo esprit Wenge Fally ava kota quartier latin asalaka test epa Weras Fally wana ndenge aza bongo avant kota epa Koffi idée na ezalaki abeta na Wenge en tout cas pardon congolais totika complexe congolais totika complexe congolais to reconnaîtraka bato na bavaleur na bango Werrason et JB Mpiana on les doit beaucoup de respect Werrason et JB Mpiana ne sont pas nés de la dernière pluie ici baza bambiaka na musique ya Congo imaginez-vous que baza ba 50 ans mata je crois Wera okenda ba 55 ans JB eza na ba 51 ou 52 ans je ne sais pas mais bazali so otuni mwana Wera ye JB bayebi bango mais bajeune mosuku babotami lelo so otuni mwana yebi komona bango te bato bakabwani depuis 1900, 1998 25 ans après bazo maintenir ka succès wana baokende yango et lelo tomoni le grand producteur guinéen Amadou Diaby il a pensé ya kosangisa bavie na biso ya Wenge ekosala biso neti nga boye esprit Wenge na na répertoire ya Wenge Wera na JB ya kosangana te na mutu na ngai nalingaka Wera nalingaka JB parce que baza baporte tendard ya drapeau ya mboka na biso RD Congo baza bato na musique ya Congo barévolutionna ebele baza bato oyo bakomisaka mo polémique na, na succès baza bato oyo mibale Wera na JB bato bagagna vie mpo na bango bazali lelo obimisa basankara de kunta obimisi ba Roger Ngandu bagagna vie mpo na Wera na JB tangelanga porte parole ndenge afali aloba botangela ye deux musiciens oyo baleki ye botangelanga deux porte parole baleki Sankara de Kunta na Roger Ngandu awa na Congo baporte parole ya quartier te toyebi bango te baporte parole ya Fally kutu nayebi ata komona ye te ya Ferre kutu koloba te mais Sankara de Kunta ya Roger Ngandu un simple basimple porte parole baa na succès koleka baleader to reconnaître bato na bavaleur na bango so moto aza grand toyebaki aza grand olingi oyebisanga ke ndenge Messi na Cristiano barinaka boye roi Pelé aza motu te liboso na bango roi Pelé aza icône ya football mais Messi na Cristiano bamarke époque na bango soki na bareal de Madrid osentir ke Cristiano abeta amarke époque ake lelo Benzema azomarke époque Benzema akoleka Vinicius akomarke époque sikoyo mpo Vinicius abeta bien Benzema aza motu te mpo Messi azobeta makasi na Argentine Maradona aza motu te toya mpe na ndenge ya Congo bobengaka complexe te mpo mbokani azobeta besa bashabani nondo ayebi te mpo petit na nga Merveille Kikasa na kati ya vita aobeta bien Trésor Poutou aza motu te il faut respecter les gars qui ont vécu. Il faut respecter les gars qui ont vécu. Il faut reconnaître mutu na valeur na ye. Tozelaka mutu akufa te, bokende kowela bambongo ne bowela mbongo matanga général de fao. Lelo bawera na ba JB baza bato oyo barévolutionna musique ya Congo, baza bato oyo bamarka époque na bango. Ye moko Félix Tshisekedi, ndenge azolancer bainvitation, ndenge azobenga bato aoctroyer bango bapasseport diplomatique, ndenge azonommer bango baambassadeur ya rumba to ambassadeur ya musique congolaise, ayebi mokolo akobengisa Wera na JB, ayebi temps. Félix, c'est un Kinois. Félix a grandi avec la musique de Wenge aussi. C'est un gars aussi qui a la même génération là-bas na Wenge pe. Il est le président de la République. Vous croyez que Félix Tshisekedi peut ignorer Wera na JB? Preuve en est que na matanga ya fait Etienne Tshisekedi wa Muluma, namonaki Wera na JB babetaki na ndule wana na martyr, babeta ndule wana mpo babengi Kofi, bapesi ye passeport diplomatique. Boye moko mosango mwa scandale moko boye géologique, lokola mwa eloko moko boye. Non, non, Kofi mpe aza grand. Kofi aza mpe na genre ya bato oyo asepelisa na mboka oyo. Mais Wera na JB baza mpe na genre ya bato oyo basepelisa, babeta bastade de martyr, bazwa badisque d'or, bakabola mabala. Osanti mpenza ke masa na nga Christian aza nzele na ye. Christian aza moto ya BCBG, nzele na aza moto ya maison mère. Baboti mpe bana, bana BCBG, maison mère. Ngai oyo naoloba na bino, à l'époque ntango naotanga, nakenda Victoire mpona somba photo ya Daida na Soraya na Exaucé na Gladi. Nakebamba yango na chambre ya ndako na nga na Beau Marché, à l'époque ntango naovanda chez biso. Imagine niveau tovandi mpe boye mpe tolati mpe polo badessiner elongi ya Wera. Ah, papa JB azobimisa album, 12 heures bato bakokima mosala, bato bakeke classe te, totelemi na Victoire mpo toyoka nzembo. JB abeti nzembo nini? Wera wabimisa album, basérie wana, Facebook, bayoutube mpona kokumisa moto na te. Ezake non, beta nde ndule awa na Kisasa, bandima yo. Bafali, bainos bi baFerre bazwi baprivilège ya bayoutube. Non, ozwi mwa clique d'ami mo botie bango mwa 100 personnes, batali yo, bakoti yo mwa vie, batielo mwa makelele. Mais en réalité, baWera na baJB awa to bino bokoignore bango te. Moto oyo alobaki ke non, Wera na JB babetaka miziki moko local, bazomérite passeport diplomatique te, keba, wana eza ignorance. Soki oluka osala kombo na de leader wana, asala kombo. Eza na orchestre moko te na monde oyo, na monde te, bon, nalongola monde pour ne pas exagérer, eza na orchestre moko te na Congo oyo bato babanda ozela basangana lokola Wera na JB. Wenge ndenge esangani, eza te. Quartier Latin epanzana, lisolo de vive epanzana, oyo banani balongwa, mais Wera na JB, bomona makambo bafia na bakosala. Tokita na terrain, tokita na terrain, tokoba bafanatique ya maison mère, tokoba bafanatique ya BCBG, tokosolola na bango par rapport à réalité. Mais ngai na mingi nameki korecadrer bino, koyebisa bino ke non, oyo bino booloba wana, Wera na JB basila te. Wera abimisa babana ebele, Bill Clinton, JDT, nani, kingani, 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 fruit ya maison mère, va même faire egola. JB lelo toyeba gentamicine, bajino Caporeti, banono Fudi, bamusicien ya ndenge na ndenge babima na BCBG. Bavie wana bamaintenant bar plus haut, bavie wana makambo basala. Bamosusu Fali ti akotika ndule, akotika mpe osala yango te. Oyo aosala yo eza mpe kilelo. Eh, papa, yo okali concert ya Fikini ya Wera na JB, far far, concert ebandi 20 h ti 13 h, la police eyekabola bagarre. Ah, papa, Wenge Musica Maison Mère, Wenge BCBG, bino boza ebele, botondi na bapoto wana, bokenda na Wera kaka na JB. Polémique ya Wera na JB memo na poto. À l'époque ezalaki yo journaliste, yo musicien, mpo oyebana, il faut ose cacher derrière polémique ya Wera na JB. Donc osiki mpena cope na yo, oye mpena okomosala baémission na polémique ya Wera na JB. Et aujourd'hui, vous, vous allez ignorer Wera na JB? Mais vous êtes quand même méchant. Ça, c'est de la méchanceté quand même. Nangi na posta koswana na bino bana mboka na sur tosololi, boyoki idée na nga. Susi na ngai ezali koloba mingi mbanga mpasi. Susi na ngai ezali de deux icônes wana, Wera na JB, bosimbelanga bango te. S'il faut bokotianga na boloko mpo na Wera na JB, bokotianga mingimingi papa chéri JB Mpiana, mingimingi Wera son de la forêt. Baza bambiaka, baza baicône. Eh, oyebi, à l'époque, je me rappelle, soki bana mai baosi rappeler, à l'époque abetiki tenge Joseph Kabila. Joseph Kabila akutanisa Wera na JB, bapesa na mbote. Oyo JB abimaki esala accident, be Wera aleki na moto. Tala biloko bongo président de la République. Réconciliation mpenza Joseph Kabila Kabange, le président de la République, da mbila mpenza nde moko santé bato babangaka, mais à l'époque akutanisa Wera na JB na Grand Hôtel, bapesani mbote. Tshisekedi akokutanisa Fally na Koffi, bakutana ndenge na bango to producteur nyo aoluka asangisa Koffi na Babi, ay pe à son âme, Babi Andonga Shokoro, to aluka akutana akutana Koffi na Baambwa. Mais producteur guinéen Amadou Diadi abimi, atie l'art po Wera na JB bakutana, basala ndule, babeta concert ensemble. Bilenge ya Wenge ezongi, bokumisa bino Fally, bokumisa Ferre. Nga na mwana Wenge, na esprit Wenge, naboyi na nga Fally adéfendre drapeau ya mboka na biso. Fally amérité passeport diplomatique, Fally amérité batia ambassadeur, mais Wera na JB bamérité insulte te. Wera na JB bamérité reconnaissance na biso. Bato baza pene abota pene mwana apesi kombo JB Mpiana, mais JB ayebi ye te. Bato baa pene abota mwana apesi kombo Wera son, mais Wera ayebi ye te. Bato pene bauta na mboka ayeki na babenge ya Wera. Ibrator Mpiana, Ibrator Mpiana azwi kombo ya JB. Moto akobota pene mwana apesi kombo ya Koffi to Fally to nani. Botika polémique, borespecte bavieux wana, borespecte bavieux wana, borespecte papa chéri JB Mpiana, moto pamba, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Borespecte Wera son de la forêt. Bosabonner massivement na chaîne na biso avec Maria Télévision. Queen Nenela, napesi yo mbote, sœur na nga, place ozali. Niki Larson, Anastella Fraser, la patronne, sœur na biso ya masolo, donc patronne na biso, ba bon séjour nao toujours à Kinshasa. Didine Triple N, Mariam Badimu, Nino Mongo, bato tu balingaka Ave Maria Télévision, bocontinue kosoutenir biso, bocontinue kosabonner massivement na chaîne na biso. Tokutani mbala nsima, tobeta masolo ya mboka en général ndenge ezalaka. Ciao.